toloba te ngala koloba pona abo solo l'internet na muta ko banga te bana bebana ka bana bongisaka jamais nazaka juste ngoloba ba vérité na banga nzambe na respecta balwa l'état likolo bana bebana ka bana bongisaka jamais baby kanga mbanga lo lisunu bakomo na biso baby kanga mbanga lo ngasina mundo na matanga mama shoko lo memi so banga na lango na nzoto yo fu bakanga fu la diembe na nzoto bakanyo zi problème na makabo na lango na nzoto ça il vient là comme ça tika théâtre na défaut a pesi a sombi cercueil ba sombi pe libulu ma chérie ça ko boza ndeti nini likolo lango bino mbongo boza la ndeti ya nini beaucoup de respect ma sako atika mwana te mama sako kufi kutu na studio lokwa ba biso ba Carmen Oda bana mikie ko no comprendre te famille ya mama sako bozo luka nini bo boza na 20000 libulu eza cercueil eza ko likolo ngo boza la nini on sait que Congo boni il a vana lo fona tana no Carola c'était mi pembe na na dikdam na ngo mobimba na ti ona pona sokolo be hôtel na ngo ko mi manque respect wala ka manque respect na Carola ti ona fona lo bana no vete ça bêtise yo lelo zongeli président Lombe kami na ko bunda na yo suna mono na matanga na ko bunda na yo kami o sabarara tala mu kala batama boke oyo yo mi kala bana basa ko sibi sona ba papa règle kami ka manga la yo kami na ko matelo ko na victoire nous vivons ensemble, nous mourons ensemble. On a dit on a nini batu ba olinga vérité te. To na kata YouTube soki likambo ezali to loba. Soki mutu ayi ko pesa opinion alobi te ke preuve o likambo mais ça preuve batu nesu ba moni ba bibisi na YouTube. Et combien okanisa batu pourquoi? Etiquetenda, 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 na telema na toza awa tai toza awa tai ya maman Nicole Malonga donc aza partout dans le monde. Toza tai le makambe maman Nicole Malonga telemi wana bima hata sula milaite ana buwaka na ngati maman Nicole Malonga makambia na kama kelo mkusi ça complexe una solinga mezi nyoso linga solinga ekokayo kota papa Neviso Yasika Eye, avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Voilà, merci beaucoup de madame sur Malika Officiel TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'air. Bon, il y a l'analyse avec votre richesse Mania Malika, votre appelé la Wakonde, c'est moi Saboya Dioko. Merci beaucoup à tous les partenaires de Malika Officiel TV. Là, je vois Chancel Mbemba de midi, l'homme de Kingakati plus que Kingakati Chancel Mbemba de midi. Ça dit tout ça, mais le rapport de Chancel Mbemba, il y a un héritage et un beau cannabis. Merci beaucoup, la joie Amado Pituna, très puissante. Merci beaucoup, Magali et Kambafi à la lèvre électrique. Mira Diemba, elle Dienda. Maman Emeline Diemba, y a tous peuplé Yambetolo. Merci beaucoup à toi, maman Mireille Pakav, depuis quelque part. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, Gino, là derrière la caméra. Et merci beaucoup, les Jumeaux Paradis, Banasuka Yanzambe. Donc, je vous aime beaucoup. Tout ça, Carmen Ode, la fille à Papa Boni.
bien manyango si lokola nganga lokola ye soin ninga kola basuki o makasi mutakanga ngata sala nga mutu pasi batu bakanjone na sala nanko yo emiza kola na ketchup ngaba tabala le simbanga wa una linka sita rouge blanc yo ya ngaba na sepe na nga tone langa bo kombo ke tone micro so bo mona biso ba blouson ba tricot eza ka to commenter na moi makasi bo tone langa so bo moni biso na tricot ça que langa eza te que na selika qui fait beaucoup donc voilà au dia boni santé boni chaîne les marché bien bien tamba osunga chaîne yekende bien na ba partenaire o ba osunga nga yegi wa mo contacter na vraiment que na 99 ko commencer par Orange l'homme de surprise ya ba tu na belanga Stéphie belanga Arnaud belanga na linga bino tellement comment to yagi merci beaucoup na ba conseil pe saraleki na yo merci vraiment nzambe a pambola yo signor bongo l'union européenne les tout puissants na linga ko mingi trésor ya ba trésor balobi moko chancel mbemba demi de l'homme de Kingaka Satika ballon na défense chancel mbemba Jonathan Bolingi je te salue Junior Barameto balobi ya moko bien on se roulera bien Junior Kabanango coach meilleur arbitre la linga comment tellement trop papa Silika to boka ba te belé c'est un partenaire privé nanga papa lui Victor l'a mis selon mon cœur ba bon séjour na Kinshasa la linga ko tellement vraiment trop boyebi que na de la bino est trop merci na ba papa Louis Vuitton Carmen bon séjour à Kin la fille à papa moi Sinzambe Marcus na Aaron ba petit nango za na Chypre tata na moni Chypre mboka ba Jonathan Dianga na Khalifa Prince Kefa des gros bisous à vous Carmel Odia tout parce que actualité est ici la carte actualité aussi la tête tout le monde est matin à maman chaque même bisonnier se prépare qui lobi que to rosala lelo na morgue il y a clinique quinoise pour organiser ça corps il y a maman chaque du coup ton boni programme les a changé balobi famille reporté matanga ebima sous le okolo bana nini et loko nini esala ke matanga eumila na kati ya morgue ezaka ka pona mbongo nene kokite montagne ndenge balobaki faut balia pe na matanga papa mba balia kité okolo bana nini manya probablement voilà bana non ba les chimo paradis na ngabino tellement promet ngapi na moni ya giewa mokonja Grenoble ya giewa merci beaucoup manya ça vraiment parce comment on a lelo ke famille maman chaque beaucoup de respect vraiment en tout cas muté choqué binoté parce que ngana la vérité. Comment on a le ba comme ici matanga na bango copie comme le roi Ndumba. Moi ça Ndumba lelo matanga ça se fait ba deux motos et mon andam. C'est pas na éviter parce que maman yaki première dame na biso ba tinda atika $20,000. Ça il vient nga moko mtatika théâtre na défaut. A P6 a sombi cercueil ba sombi pe li boulou. Ma chérie ça parce que boza ndeti nini. Likolo lango bino mbongo boza la ndeti ya nini. Beaucoup de respect masako atika mwana te. Maman chaque kufi kutu na studio le kwa biso wa Carmen Oda bana mikie. Maman chaque fallait kuta za le kwa maman bi pendu na maman linga. Non manya konsekate. Akufi le kwa. Le kwa studio te le kwa biso wa Carmen Oda o. Ba mikie. Le kwa bana mikie. Il faut le kwa maman linga maman qu'on doit comprendre te famille maman chaque bozo luka nini. Bozo na 20,000 libuleza cercueil-za. Ce qu'on lui connaît bozo la nini. So balobi maman ni maman chaque maman na théâtre. Pourquoi comme ça qui muté à ma bé bozo c'est la maman pe alobi akoya te pour ça que maman chaque qui moi maman linga ekoya maman chaque pe likolo nga tike moi te maman be oya te bozo 20,000 wana na seke bokunda mutu papa chaque Congo na lobe papa chaque Congo okoki ko se respecter papa chaque Congo kuna ba bengani pa ministre akei na bureau ministre zo mbongo ministre ebisi wapi président Lombe yo kuna de so BBC akene na bureau kuna pa président Lombe ba bengani ye président Lombe mutu bengani yo o seka Congo boni yo ko sala ko honorable sakai ba chuter papa yo sala ba musicien yo sala ka o mutu akufo kimimbango likona ngo père yo avana lo bolo fona tana no Caroline c'était mi pembe na zi gam na ngo mobimba na te ona pona sokolo be otela no ko mi manque respect wala ça manque respect na solo Caroline tu ona fona lo bano no vete ça yo lelo zongeli président Lombe tabiso minute ngala linga na président Lombe te yo finga président Lombe o finga ki bata maboke o kene na famille o ke ko lukane na bureau ya ministre ebiso boko pesa mbongo ministre vi benga président Lombe o ke na bureau pa président Lombe bengani yo o papa se ko mi pesa respect ko mi pesa respect o juste yo za wapi ligne ebisa biso yo za wapi na ato na be po to comprendre na yo te bambongo ngo pe zo ko sala na ngoni Maman yo sokawana papa beaucoup de respect na réserve mais mi pesa respect au moins na président Lombe en tout cas non raison à simater fais gaffe président Lombe merci beaucoup pour mon auto sali on la qui sont ça hypocrite on lobby né d'ailleurs o qui sonne na bureau la monde yo zaki présente oh maman écoutez nga pe ko moto encore bureau président pesa la ka wana
wana nani po téléphone ezalaki ngai etemela ngai na filme babimisi ye de soni fako filme to tia YouTube soni akomika oloba nini ofingaki bango ke olukela nini ministre afo yoke na bureau ministre afo président Lombe asala to président Masumu yoke na bureau sans président Masumu sans président Lombe yoke ndo sani pozo mbongo na tsana poshi boni boye ko papa ndo so bambongo kena ko kuna mutamu yombe gauche kena mbinza na kuna kena ko senga kuna pa muyombe gauche akendaki déjà to wala seba fina kende kuna po muyombe gauche président muyombe gauche yakane matanga batu yikuto obele makambo te po yeto ebite kende sika matanga mama Chako batu mati sa président Lombe bazali po omeni matanga mama Chako atanga lobi pour ça ministre lelo bakipongo te tokoza ta deux personnes en théâtre bakunda mama Chako bakunda ye pona ninga logique libule ezali c'est que ça se comme bazoluka nini bazoluka nini aussi c'est famille mama Chako bazoluka nini mama tiki mwana te mama anavana na studio siko likola ngo boluka mbongo bosala ngoni bako somela open kuna lilita bozo mona vidéo ozo bimate mama ndalo baki ke ba aider aboya kufa po famille na bali mbongo mama boyi kutu famille bali mbongo oboni boni babimisa matanga mais pour nini te gouvernement zo ki ka initiative que na place ba pesa famille mbongo bango moko bazui charge ya matanga ba fale babi ministre alinga pesa parce que président ye moko kende président Lombe Chaka ko ngalo kena ndenge na ye na famille ya mama Chako nde ministre bengani bango alobesa na beza président Lombe nda ye mbango alinga corrompre président Lombe boye c'est so libanda so nde bana busa kidemo so je dis so mais entre pas ici so ah vieux so rien so quoi les autres bobi ça tu milimo ma paix avant président Lombe la français manya français mo rouge qui français mo rouge so maloka ba chima paradis en tout cas Carmel Ode la fille à papa président Lomba Betty français donc boye quelqu'un mkusa na que nana kanda na bomoni français na eza loka ba chimé paradis baba Louis Vuitton on va pas français mon contact na ça y est ça français moi je comprends était je dis ça viens commis qu'est-ce que je fais je descends pas ici ça on ça comme la bonne en tout cas Carmel Ode bo comprendre que yazana mo ba azana mo ba bilo ne mo boye okoko kanga mutema te boye bi asabitio na na mingi na français te donc yake na na yango bongo ka bon à internet ça français ça internet na be fa nanyo yaka na français akusuka nanyo na be koloba français ngo ba teke so maele e bele na internet to bito tika be mi so to banda skoko koma e bele ba ko sala ngote manyo yebi entre nous to songa to sala ke bele ba yebi ko komate ba pesa ka papier na biki di papier na biki e bele ba ko komate na kanga pe ba mususu ba yebi se ka koma makamba batu boy apesi muta komela na misu nga moko e bele ba bi ko loba français ngo la sa maele te e bele ba yebi ko komate on est tous le français le français na ba ngo na sinani po ice glisse za telo moko te wa se fona songa ba paradis ndira ba français pour en internet ça te bozelinga mais to pesa na kaka biki na français a donc comprendre ba biso afia passe OK muta comme le français comprendre que oh français voilà odia siko muto ba pesa biki na papi bombo na komi français wala yo manya o comme va français o comme va français mais maman na sala kate ba bozelinga wala tu comme ah manya na koma je dis ça donc ce niveau sort wana na la moto na ça chaque ko nga kokite akokite le pour te poser le français français kilo wala yo mona français wa ba demi d'accord ba wesh tu vois mais ce qu'on a dit Ode makama ndenge ko mokendele et bien mama Chako umeli na speech o lobi na ngata yo mama Chako ta musa kufi na bandako o biso ba miketo o futela tam so la ko pete la climté écoute ezaki te me ba umi pegala vendredi la mama Chako za ina ngoto ko bokela lisa boka vandisa bele kuna na sens et bien imbécile impact siko juste c'est tout no bozela nini ba pesa biso réponse bozo c'est là nini cerkeza libulu ezali ko la ngo melisa batu te to sendeni tolo batengala kolo bapona abo solo l'internet na muta ko banga te bana bebana ka bana bongisa ka jamais nazaka juste ngolo ba vérité na banga ntamna respecta balwa l'état likolo bana bebana ka bana bongisa ka jamais amukamate sate soko moni ke na peso kono pour que lugelo na otie na mini amukamate sate l'état ba biso te ongola sa na TV
mais oye tokote maman na actualité yango to mona ki peka na actualité oya makambo ya Mike la Duchesse na ya Gabi to mona ki président CIP aleka ki aza parmi batu oyo donc ça dit aza le seul oya aleka ki pour encourager Mike la Duchesse que aloba ki mabete et puis il fallait pas senga pardon okolo bani pour opinion na lobby président CIP mutatika théâtre na défaut merci beaucoup président makambo yo loba kinga de na loba yango président loba ki makambo solo na tuni non c'est ça ngo ba pardon na ndenge ni nani la Duchesse pour makambo to loba ça vrai nana ngwa yebite ke bango bato maboki basala na busalité ya bato ba respect pesa lo ba moni ke neti ya fifi to ba na grâce total logique ko ba ko longo sika moko moya pas obi makala mingi te mais za na musuba osala ngo ya nenga salité neti pa langa na mongo parce que ça normal bosala na ba makamfo bo lingane to mona pe ba Nigeria total ba novelas ba terme biso na ba triste so ba lingana pe bango na bango so bine ça bino passeport ni pour vérité ba bimisi ya moko ba mitie na kati ma beni on salobi et aleliso salobi et ça juste ka ba vérité mais bolingana bino na bino bobeta na pe ba misinzo bolingana kate boso pele ki songi ba loba te ba loba vérité ba osela biso tu musala te bozaka mu planer mu nausea mu torcher ba lile suma duma lile su kakon lile se interpréter lile su ordinateur lile su mu kakon kuna boni toloba tout toloba comme problème mabeni la Duchesse alobi wana mabeni amitié ye moko pe na kati problème ni na lobi babi ba pesa embargo ba sele ko embargo ngona seni donc il ne va boni wala pululu wala ça ye pululu asuka na Kinshasa na lobi pululu la sele na Kinshasa likola ngo mai la Duchesse na pota salaka basala kuta esika mona na masa na mobala masa na patia shungu na jo basala esika moko ata tiki théâtre akesa babilo na ekotele kambo mutu na mtoko na kata chaîne yi bala ba vérité to na ba respect par rapport bato basala likolo so basala ba réserve na tali bela na kiti na tali président Masumu président Lombe na kiti donc yo za en relation ka belle yo kanga tu nous peux exemple te no ba dino ba icône ba président sai c'est to ba tali likolo ba vela nga Ndombas ba vela nga Omar ya Pierrot Ndombas ya Pierrot voilà même ami juala basala ka bagadi wala bino so na sangi simo bata poto muta ko na biyo mono yo komune nani baby kanga mbanga no lisu na komuna biso baby kanga mbanga no ngasina mono na matanga mama soko ko memi so ngamba na ngona nzoto yo fu bakanga fu la diembe na nzoto bakanyo zi problème na makabo ngana ngona nzoto kanga mbanga no na pesi ya kangisa oyo ke odiembe kasi to ba otake ngana la problème bo bakangeti basimba mutate na talanga aussi problème kanga mbanga na makabo ba baleza lokuta makamo ba to na ba respect ba couple ça ko couple lokuta boto sala ba busalité oyebi ke osa mobala muningo ke la na ye yango boza modi boto kopote bino to baboki bakufa trop yo moni ana terrasse to kufa bato baboki fu ensemble makasi boto kufa trop boko to ba retraite ba mato mangengenge me makolo ba mata mangengenge tanzambe sunga biso bana na yo tozo kufa mingi tanzambe kindumba leki siko kolo ba memi eza nini kolo ba memi ka po ba remokaka bango na bango et à faire un remorquage bon et ça le kuta to sala to yebi batumsu to zo boya koloba parce que to yebi ke garçon au moins né de base beaucoup de respect to koloba te fille au mobile né de base to koloba te yebi ko bo saka lesa lo bu salité ma donga na mona la bino ba internet bato maboke na yebi ke mobile ya mana mena nzimi ke na kela na mobile ya mana yango ba malédiction la na kabino ozo benga camarade no ozo lana mobile ne ba musinzo tala ba tie mo musinzo oyo ngala ko bimi so ba ngai ata ba kinga la bimi na mobile mo maboke kuna parce que ba biba okangisa na sa camarade na bango te yoki de yake ba okangisa moi oui bakangisa moi clique ya ba nous vivons ensemble nous vivons ensemble nous mourons ensemble bakangisa moi azate alobi boy pona nini bato baolinga vérité te to na kata YouTube soki likambo ezali toloba soki moto aye kopesa opinion alobi te ke preuve oyo likambo mais eza preuve bato nyonso bamoni babimisi na YouTube ekomi ya kokangisa bato pourquoi bokangisa mura toala bezo bokangisa bobebe toya na mort te toya bokangisa mura mpona bavérité biso tozoloba bomona yango mabe biso bazaki mayele bato misusu bange mpona nini kongola alingaka vérité te mpona nini kongola alingaka vérité te bozofala busalité toloba te toana misi tomona te kiwosinzo ka bino kisongisongi ka bino kimutema be ka bino kipoison ka bino kobokela maladi ka bino toloba te po tobanga bino boba nani bino wala bana po
banga banani bosa musala salite to lobate balidobi biro lidobi toko tano na point oyo toko tano na point to monaki collègue na biso Rémi kaka na kati ya makambo oyo Rémi pe asalaki net kotelema alobi ka ye mutalakisa bino ba comédien na bi Rémi mutalakisa bino ba comédien et puis boza na droit ya kolobela ba comédien parce que bino boyaka kolobela ba musicien Rémi kanga mbanga na yo lisusu oki mukala ba comédien Rémi mukala ba comédien yo moninga na sala koza mukala ba comédien ngai quand même on na zabo la koza mukala ba comédien yo Rémi kanga mbanga na yo soki nous comme ça sala yo kebe yo so yebelo yebelo na base ya Nush quand on fait un succès succès na série B na base wana yo Rémi kanga mbanga na yo Rémi Rémi yo ta Rémi to tanga mabunga na bato maboke yembele no me mankolo Rémi me mankolo na lembina okolemba te Rémi kanga mbanga na tala kula mukusa tali bandi loko vitre Rémi na ko bunda na yo suna mono na matanga na ko bunda na yo Rémi osabarara tala mukala bato maboke oyo yo mi kala bana basi bato ko simbi sona ba papa règle Rémi kanga mbanga na yo Rémi na ko matelo ko na victoire place ovanda ke Rémi na ko memiso ngambu tala libandi loko ko nyoko na be yo sa libandi loko vile so teto akufa shaba pa shaba tanga ute Moscovite libandi na kasi Moscovite total théâtre la fait vieux Moscou ndenge libandi na sa ke vite loko mtamata ke vite ezastine na ezaka luki loko mtoto sirage na mtuka mbanga na okay na biso mwana ba otiko lotanga lotiko lokatante na buna na Rémi na ko buna na biso so lokuta na mama nanga na kuta na monete comportement ngo yango azo déplorer bien za na bata théâtre ya za journaliste abi à partir d'aujourd'hui biso to ko le bela suba théâtre na lobi ngai ne la so bola la mutako peki sa ko lo to mama bokete wala na be fonga lo abe ne senga bonga itelinga mela sala mama kolekela ekena succès bon wala ngo tanga na yete kuna kata langa ngala sala test na isa subo ke kuna na 2012 bon mama test Carmen Odia Belbiche na Zua na ISC na Zua na kitanga ina ke na samsa ko leka yokovo yo mondo boya na ka classe ya ba para ba kufa me ba baba zonga sanga classe ngamo na teli ka via ngo minyolo no sandenu ngamo cher para tata te mama te nazo luka kana vio oui yanga na lobi bwana ba maturité te pour na leki na maturité yakut na sana la bio Rémi na personne devoir avant na soa na yo il faut big na papier duplicateur téléma bo ça dicté na edu so Rémi na personne devoir il faut big te na papier muso kanga mbanga lo tabu kusa ko mutu ala muki na tonga ko ta toilette Rémi na mona zo saka na nga Rémi nga ko bunda na so ba mura ba mane ba banga ko ngala banga ka yo to ebike ngala elombe oyebi sana na longo no lileti Rémi oyebike ngala za vrai soldat na ko banga yo to poto mona ba mikala no sana ba ngwana na biloko ta mona ba ngwana o ba ta ba kato ba louvo lak mais Odia mais vous avez rappelé ba relation de artiste et comédien moi oui moi je pense que ce qu'on a en relation au protéger peut place wana mais apparemment des ba comédien va déplorer ba comportement beaucoup de respect belle bouche la reine tolonga no belle non tolonga la tolonga ya bichu la reine Laetitia Mwambe to tiepe mupanzi nani lisusu ko batu musuto ya gabi ya biso tumba to na botele komba tumba yo la moni eba pouvoir tumba mais ya gabi le mbibi na yiba okangisa bino so ya gabi to kangisi tonga la kela pake na yeba ko samba ya gabi oyebi ko samba ko na ko samba est-ce que bimisa liste grignotage wana ngai te fo kangisa biba aso kangisa batu nyonso ya gabi to zana suto kela pake na yo ko regretter o makamu na ko samba o ko regretter po ani no funzi ngai ya gabi ba kangisa ka mona tikete ya gabi ngala ko saka na toilette na leli na saki keba ko bebi sa vie no pamba ngana fin de père de mère ko sala tete gabi ngama to sa kote la ngama bondeli ngama to mataka mangengenge ya gabi ba ko sala lo prière mo ko comprendre na maboki ba zo roli souté tolo ba tete comme ba problème to bomba to sa ba banque na tina ki bino na mona kata YouTube bino ba kanisi YouTube pe t'abonner YouTube pe sa solution tolo ba te pour ko banga bino na lobi ngani na sabala zo lukane muto na ko bemise ngamura nzoto na ngabo zo comprendre ngote siko président c'est lobi bo finga président c'est total bino voilà président c'est lobi total bino bo sa bilombe bona ba président c'est total bino et puis a télémé lengo kuta lobi ke pourquoi la déchet ça senga pardon président ça muto tika théâtre na défaut félicitations na loba ke ngavo yo lobawa na bi la richesse o senga ke ngoni tole ba ko poto vétis o senga ba torden yo bo ko créer ba tunote c'est ce qui en salingo senga te to même en colo donc on fait le même en colo la richesse c'est même en colo
mais mako olembi yango mpo bondenge nini toza wana na nsima na yo mpo makambo oyo olobi ngasi naloba ngo ntongo bozonga epa binesi kuna nini nanoka esa makambo ya maboke bomona yango déjà depuis kala alobaka yango babelle perdu bagoute lese bafia bagagi bafongola so bambanga na bino mutu akoyoki yo mwana na kombo na sunani bebi yo suna yoki yo na kombo na ngai apele kombo na o ekiri nzikasi biso tovivara nous vivons ensemble nous mourrons ensemble so fingi mbana ezoko finginga ofingi muro ezoko finginga so meki ozwi yango toloba ba vérité manya biso bakangisa pe mura po mura bakangisa biso nyonso mura ba comprendre bakoka manya biso tout tosoloba ba vérité tofanda kala mino tozomona bêtise na lobi toboyi tout toza basi biso pe toza basi tofinga te toloba vérité ponga la finga te na loba vérité babi kenga loba ba vérité et ça sentiment mutu soko sa délire mais ça la délire no toza basi faut mi protéger mobali ya ndumba tulaka te moi sa ndumba nda tulaka biso toza basi faut tobatela basevele biso mobali akobala biso azala heureux alobaki na bali mwasi na mwa malamu goûter laisser nde mabe toloba te tozala ba vérité tozala besoin na bino bosala biso mosala malamu mpo toyaka todefendaka bino mobali ya ndumba tulaka te bafille ya maboke bozali desinterpréter l'université oh dia babi batama boki balobela bango balobaka ba mabe na bango malamu balobaka te est-ce que soki pe oza pe na intervention mo bo sala pe pona ba comment oloba pe malamu na bazali na zale belé na lobaka e bazale belé na lobala bango fu bazaloka batona likolo ba sala succès me basala bien omoni série na bango ba sa suma bokete ba sa suma gagité ba ile ko boka bassin totala ba tatouage na bango totala bilamba ba nzoto na bango ba mabela minene bazala ngo ba fesa sima minene bazala ngo totala ba lufu ba lac mero balataka ba c'est le sous salate bazala ka basala couple suba sisika tournage ba kenganda ba tout ba ke hôtel so hôtel tela banda kuna bango na merci X yeba msusu pour démarrer passer ça koko ekangami ba mwana ko sa ba mwana mi bana mituka siko na bien odia toza to apina ba petite na biso pe baza ba ya pina ba misala oyo to mona ba Karen Mboyo pe bazali mais tango Karen Mboyo afandi omona ya Carmel azo sala misala tout na solo ayike ye pa yeko sala mo to solo ba vérité lo ba leki na Karen lo ba vérité o ngala lo ba vérité na bien na lo bien ba ke benga lo ba jimo paradis ba tele ma ba sanga sunga na ofinga to lo ba na lo ba vérité na ofinga te ko finga sali ba bi mutu afinga ka tala kuna na no 8000 km yem ta finga makasi ngana ofinga te na lo makasi to ba vérité so na lo bango ya koganga ko sa ndenge na ngana ofinga te ko na linga ofinga ba tutelo bila biso to yebi ngo te meto tali sa no ba ndenge na biso basi so ke bila ba otenga ba biso so to tenga ma so ke ba save ma biso so to ke na save ma be ba fi les gens pe basali bozo de bisaka ba biso mama to sa batu to sala ba délure mais to no sa délure na ba personne ni na okota ya camoufler pe mo kile ba te po to sa basi mais ya bino ce qui pakate bino na bino mabe basi mabe mi ben mali mabe bayana bayaya mabe papa mabe toloba te to sa ba banque toloba te si toloba comme problème ngala koloba ngala koloba suna zongo na mama malamu na koloba mabe la pe la koloba subo sali musala mamu na koya ala ko défendre bino na koloba mama bien bo sele sumu na bisiko na pesi bino devoir muto azel lombe a répondre sai na suki wana. Merci beaucoup. Là, si on joue le retire au Mambino, joue Bellevue, on les canadiens, arrête d'être ce qui fait Bellevue, arrête, tu t'es dans souka. Si vous comprenez un peu ici là. Oh, bon, est-ce que Bellevue est un cas de macabo? Ah, pour yo le bâti. T'es un coco yo le bâti. Et sa famille, ça va signer, quand tu t'appelles Marina, quand tu t'appelles Lisam, tu as ma belle la défaut, sera le but peut arrêter Koloba. Mais au moins que tu as la vérité. Mais on est bien mal au respect à Bellevue. Non, la Basila, non, c'est pas combo. Non, c'est pas combo. Basila, la respect à Bango. Badi na yebi bango te ba peshanga na la bato to mona na to solo la ka bato so to mona na to solo te na sabi na bato na ngati na bien to kena likamba kokete to suka ba comprendre nga ke na finga tino ba juste ba vérité na la na bato so moi c'est qui to mala tablo ka kato na kosa effectivement ba la ta kato trop kato et ça ko finga te ba ça ba problème na bi makasi ko megate première branching et côté les makasi te branching de cause bien te mais il y a la brochure qui est un salon moins cher, c'est ça. Pour ça le brochure. Tu peux la brochure qui est bête en ballon, mais c'est comme quand la bilamba balado. O comment bango tanga ba combo apparemment. On dit comment d'abord autant pour ni pour aux gens au lingangote pour webi que voilà c'est ça. Non ça la ngote mais moi ça me la banga mutute. Pour que le bitanga munyama nyama combo na ye. To zone ba juste ba vérité. Non fingate. Non ça analyse ça clair.
na lobby boy bon lobby kama comme oh my god ça lobby on peut ça réponse ça vrai ou faux président ça les cani na oh c'est lombe to ça na répondre président ça voilà merci beaucoup là c'était Carmel Odia partout Bolanda biso merci beaucoup à Chancel Mbemba de Midi l'homme de Kingakati Nyon Moutatika Ballon a défaut donc ça dit ceux qui doivent sambela pour la richesse à Mboka to sambela pour la Chancel Mbemba parce que la richesse à Mboka na biso quoi donc merci beaucoup l'agent Amadou Pitine très puissant la joie je te salue merci Miradienda Alienda Lingabine trop Mayamba ban États-Unis Marlène Mayamba depuis États-Unis na évité ça comme na niveau nini yo bongo nanga ah oui hein voilà Carmel Odia to comme que na biso vraiment na suka question nanga suka eza featuring Fally Ipupa na héritier Watanabe mama oyo kengo wapi mama na lobby bombe anatomique na longa na lineto nzambe bombe anatomique poto tikala kala de misise la mboko oyo bombe anatomique bombe manya fosa la fiera olata bilamba bien zela nanu olata bazara na yo bilamba olata okutana na mutu te fosa na fiera bila fila ye minzembo toleka bango bombe anatomique poso lingo bando finga nga po bana bana likolo tina se bombe anatomique bombe yaya tolaka na bomi bale siko so rito atana bena Fally po basale lokwa na musique mboke si ba bomi batu nyo na oyo kasi ko pasi ka po batu misu vraiment tozo ata mo chance oyo ka bango ta toyoka su bango te toyoka bango sute banani balala ba depuis que yo mo be musique elali les boga kutu sona yo kia lanja ba tunya ni kambu tika les boga tika te so peut exemple ya bengi senga nda kuto kene to planifier to mando se le pour te mais ya ngalo ya te azabi na bom na marché ya manyo zo sembla ye ndede so bo na ta bango to so bo ina tanga na bien vient nga joine na bien eloko poza ki nani yana sama be oso tuna mutu osi seli ya mamoto za kimoto kingani obi kinokele le boga sonba tuna mutu keso bongo tazaki danseuse c'est normal bimana batona nyoso pona suka les boga avandi ça vous c'est bongo ça to entre parenthèses que stop nani susu Robino ikakwa pembo pesu ngambo te mais Robino azaki na générique yina générique de zakitoko nzete mata nzete kita mata na bivela ngai nani mikolo pena ne faire yo kana te te to lo baga bat bana actualité so moni mutana actualité te ko tanga communauté mais bazande te lo kutoba betelo tanga ba kombote pesa bino pasi bo zande te so to lo bela featuring wana héritier Watanabe mais na sele bongo loko wana fwe mana senga mutu na merci Tanzambe merci beaucoup no loko yo sali yo ada yo senga ka producteur wa sangisi bango Tanzambe eloko la na kolo tongo depuis kala na ebisi bio na mokilo ne tozo na Kinshasa to tikala kala des musiciens c'est héritier Watanabe goka la pour ga kosa no tongo to la tembe l'homme le plus compliqué du monde na ebiso Fally Ipupa dadi Anzambe mobalo azaka so bazo bazotala ba finyo so bazolela le 14 février fallait basi bata mibali na wana basati batie Fally Ipupa siko ozo sentir featuring yana ngeza ndenge nini mania producteur on fait ba producteur wana pona féliciter mana yo kango wapi na ponga na yo te fona ba faire ba rumeur na YouTube to yo ka so ese bimi so eza su bongo te to yo ka revoir mais na ndanga ba beto so ki Fally Ipupa na rito asale lokana ba bomba mise belé parce que na moment le lone to ça entre nous toti ko seka c'est rito Watanabe Fally Ipupa vraiment bazo se pesa biso OK musique partout to le kanto yo ka héritier na Fally Ipupa en tout cas na ndanga ba beto bozo ba ndeko na biso bozo ba misambo na biso bo sélection musalate to so ka des personnes boza ya kolala boza ka critique ko finga ko na miso tona bezo ya critique mambola tate nete vena nga selona linga ko mingi matika ba biloko zo sala wana bosa la biso musala malamu poto se pelisa ka ato defendre abino pona Kinshasa na ndenge tata bana mingi so tini wa esa noka Fally na héritier to sala ndenge siko so to lobi boy komi siko so to bito lobelo mo boye par rapport ya to éviter ma communiquer commandeni aksa kufa mais Nico ça m'tama mabe entre nous osalina likambo yazaka na semite ya noela mwasa fiso bomo na ndra ba yebi ba benga ma na pele video ba bikolo belo te tala nani ye nikiyo wala mutana zemi nde kona yeyo nikatika ko sana zemi te amona dadi kala amu planer kala munanje kala mutorse kala o créer que okemo ba benga ba avocat pe bayaki niko lingo samba ni talo obi pola o poli skoli kola ngo ero mama nikisa le kala sa pola kala nanande triple madame
nana nde triple nayebisaki yo bino dès le demi ato sali nyonso bafana toujours fallait kobimisa nana te camarade ya Morisette Iseta mama na Keren mwana ngo peso ngo mosote ka mama bongo de ayidi okati obi ono ko manke te to mi bomba kala mutema mais niki nzamba zando peso makasa peso mobile ko afali pour reflex ça mobile ko afali ngana le baki to se réunir to sala la prière moi de to sala la pour ba chanter bemba to kota mabonde to sala la bonne chama pesa pe niki mobile kala ko afali kata bango fami makambo esila kaka kata bango fami kata bazoba wana nabi nabi dadi obi yo sala mabe efali babilo muso yo sala ono eba teke biso pito abana bato leti ngo fende père tant sala mama bongo sala na besoin kufa to la sala boya sala ngo po yo kufa mais non so tanga bloka bongo ofinga fali wapi mamunyo fa gu osepele ni photo ni photo mo tike bim kono kata bangona daddy I love you ngaso na zuma bale ko fali na ko trompa ka iteti na kufa Karen boya abakisele mo message mo wana me wana na de Karen souda de kabarate tam sungale na otokutana te mais ngaso na mona fali ngaso na mona fali et so na zute photo yo ba mama hérité kabaka gonga la pulga ko sonnoka ngabe so na kutana fali et toi bi kera message so mtakabalo ko hérité azate mais je ko kazo pe ko pesa belanga na tout a gadi so ka pesa ngana ko pe ko loba mais non na lembo nga fali te mais hérité ne non yo na minute oyo musicien moko takabalo ko hérité o a contredire nga aya. Alors, voilà. Merci beaucoup à tous les abonnés de Malika Officiel TV, en tout cas partout dans le monde du Bolanda Bisso. Tonakina Carmel O de la fille à papa, en tout cas, merci beaucoup na partenaire na Bisso Nyonso. Merci beaucoup et merci beaucoup à Tchawini Dianga na maman 100 jours depuis quelque part. Merci beaucoup Chantal Mbemba de Midi, toujours. Mireille Pakaf, de gros bisous à toi. David en tout cas, merci beaucoup. Je te salue. En tout cas, ma salutation merci beaucoup na maman tout à Londres. J'ai tout mettre là maman Château Rouge, maman Paris, Château Rouge en tout cas. Merci na ba peine pour to ba Nicolas maman ba pambolanga. Merci beaucoup maman na prière de bossa la ponanga de bobenga de bo pambolanga. Nzambe vraiment azanabino. Merci beaucoup vraiment. Voilà, merci beaucoup Carmel Odia. On se retrouve prochainement. Bisous, bye. Bye.